ça fait mal. Donc bino mo ba mama bo zakata na idée mo kote na mutuke mais na pimeli mwana na pimeli mobalo mwana mbula moko mbula mibali mbula misatu mais fin de l'année normalement papa faza la kana mwana na ya takutu européen boté mais atana téléphone pamba na suba message be atana téléphone bo yambaka ta bango na téléphone so abengi yo tabenga sona na mwana abengi na yote libala c'est sila libala kufa abengi yote abenga sona na mwana siko pwani bozana ba comportement boy mobali boboyani yo tikali na bana siko po papa mo ake mwana bana ne komi ngambo komi likambo munene likambo ya nini yango na zuba message mama paradis na bwana na mwasi na ngaboye ça fait 2 ans na mwana ka mwana te ça fait 3 ans na mwana ka mwana te ça fait 6 mois mais ba mama siko bana mo mbo kanga bo pesa ba papa pona ina ideni na mwana bo expliquer na ibulu nini pena ideni siko salam no so bana na ba kol ba ba tatara ba mote toujours mona awa toujours mona tabana baza abandonné au moins la soka kola de sa maman donc ngaso na bota mana nzete na bota mana papa te muto bota mana nzete zakate muto to bota mana papa mais monsieur a fait 1000 dans YouTube parce que quand tu vois na Facebook moi tu es to boire te pour la 23h pourquoi pas quand tu la ngande ba cœur rebelle ba cœur ndeleka pour ba ta kento wa tombo ma be e ba on ba tala te bon ba ndanga tu na YouTube maman ere yango yo lingela papa so zani boza na bien na ndako ere yango pe so ko moni fin de l'année boy papa benga raté papa bengi mwana na ye yamba na téléphone passer mwana na ye parce que ça fin de l'année mais ça la basi mususu boza o bwana na mobile bengi na téléphone so na mwana pesa o pasta ka kute loko te o pasta ka na téléphone te de yo zela ka so biso allo mbongo mais ça la basi musunde bazana ya mwana papa bayine ba papa bepwani papa yeko tala mwana babwana na mama libale zakate papa yeko tala mwana na ye mwana na sana msu exemple tena 6 ans ou 7 ans ou 12 ans bolinga papa na mwana zalaka na mbongo te mwana yotala mwana kabila ta mwana 50 euros mwana so papa ke mama tuni asima yonga ko tshikelo combien oh papa m'a donné que 50 euros maman silika fâché abengi papa ko benga susu mwana ngana buzoba te oyepo tikla mwana ngana 50 euros ah te boyete pardon et là c'est très important ça 50 euros ça peut 20 euros te eza bolingo papa bengi mwana na fin de l'année bengi mwana na ye petit na ngada okasi leader chef d'état major e waso na mwana ke waso zalaki atika na waso bato bengi belé makasi ba bengi belé red héros ba bengi vraiment pour ma paradis yo pe ko musala oko suka be wapi ngabite eko ratete na ko senata na mama tama zopo na ko sela bino tamo chweke atata ya 20 minutes apamba ekomi soni ba mama ba papa ekomi soni les deux côtés et ça ba papa musu ba kima ba mama na bana azima kimi mama na mwana na ya kimi ya koti simona na ba idéologie mabeza ba tata musu ba ndoki baza bon mais bo sala ngelo côté bon futa nyoso yo futa malase eza ba mama bino bopimi na ba papa bana de yo fana mwana musu na bana mwana mutu bana mutu abota na musu 4 ans papa mona kabana na ete mais ça kindoki bino mokasa kindoki ka mutu fa bima na buta ke loki mais ça kindoki munene eza vrai kindoki 4 ans 5 ans eza baza ebele na Paris 4 ans 5 ans pe na baka Paris te partout na mokili mama na papa babwana wa pe 4 ans 5 ans papa mona ka mona na ete boye bine sala ka soza moboto na mona bine sala ka passe 1 an 2 ans 3 ans oh 1 an 2 ans 3 ans ils passe yon babaki mama paradis l'or okita on a pesa ka indice mama paradis soko ye soki vomo ye bomo tera na kochi mo bazaya olala bisolo bineti ngamo susulo bi musala lisusu po nga mama na sa musala mobulu nga za ngalo ko boya balinga te sala kate azaka soka vandi muke ya tomboke li Chantal Chantal soka vandi muke po nga za finane ti mutu mo na rêve à vie na ya en fait vous comprenez neti nga la sala na ngala uti musala mais nena pesi ka moi message moi indice moi muke po na okita
Donc, tu as vendredi, le toi déjà mardi. Lobby mercredi, je n'ai pas le temps. Jeudi, nous allons attendre. Vendredi, nous allons attendre parce que samedi, je ne travaille pas. Tu as une émission vendredi, partir à 21h, tu as vendredi, tu as 22h pile, tu as 23h. Tu as vraiment un numéro de téléphone parce que ma papa vraiment ba leli maman paradis Dorcas ba leli babi non Chantal Bola tele biso makambo tia numéro de téléphone biso ba papa to benga to tanga pena kombo ba maman ngo ya basi ngo ba pimela biso bana biso pe ba maman to robenga to tanga pe kombo ya ba papa ngo ba pimela biso bana donc vendredi za show numéro de téléphone kaka wana ata papa mboka wana na ndenga mabe ata mama mboka wana na ndenga mabe na besoin de conseil na sangisi no ya kate na cheka ba mama te botika ba mona bana na bango c'est très important papa kotika la papa pa mwana papa ça très important na vie ya mwana papa bande nga papa za numéro de beta makasi voilà bande nga oya benga ngoma sopo makoso nata mazopo kale ngaso na beta ngo papa ça très important na vie ya bana ata bobo tambali mwana moko ata bobo tine bana mibale papa ça très important bande nga papa taza handicapé papa taza na 20 euros na poche te papa taza na mbongo te mais na vie ya mwana na ya très important en plus bo remarquer mingi bana biso bota balinga ba papa ba abi balinga ba papa ba kipa ba ngote bo remarquer ngote yo mama finga papa na ndako si papa na sala ko nini papa mo otonga mais mwana na alela père na eka yo ne mère o chakal wana moye mwana kolobo a tout en pérennité c'est pas bien na su ba rapport eleki mama ngati so bo mwenga na côté vidéo o sait que leki na bato babenga na kana prévenir bino na roya vendredi ba papa na yoki na mkoti na messenger na yoki bozolela mama paradis surtout vie nga mususu vie José bikena leno ki message mesalinga passe vie José zolela bi ma paradis ça fait 3 ans na mon appétit nga kutu na ba bilamba ni na sombela mwana bilambe koma mukuse bilambe sida do na sombeli mwana bilamba na ketala mwana mama linga ngamba mungana mwana te bilamba sombela mwana zaka suki na 6 ans lelo mwana okokisa suki 8 ans bilambe kimi do mutalata te bilamba do komi ka mukena kata sac esili kala kata sac ne komi dongi kala kata sac mwana mone lamba te papa tika ka elamba wana papa zana ti cadeau na edo komi ne ti monument na chambre papa vie José tika elamba bilambe komi ne ti monument bilambe beti 2 ans kaka na kata chasse wana kaka passe leke na motema passe mais c'est pas bien ko pimela ka batu bana pimela ta noko mais ko pimela ka papa propre te aboti mwana ko pimela ka mama propre te aboti mwana po batata musu bakoma ndiye ba femme saine azo mwana mutu akangama na mwana na yebite ke mwana na botama na nzete ta chaka dezemi po mwana bima bakoya ko reverser bino na mire Chantal Bola ya mama paradis bakoya awa tokotana ba photo batata ngo o bopimela ba mama bana tokotana ba photo na mino na page Chantal Bola tokotana ba photo ya ba mama o bapimela ba papa bana papa kutu ndeko ndesi bobenga kinga soni to tangina komba moso pesi na adresse na date boboya naki na date omona ka mwana na yo te bokoma kaka apesa kanini ngo apesa nini no bino bokoma fier na ba poto wa bino basi oyo na bakisasa kuna ba bota oyo na bakisana na bakisasa kuna pesa na ba passer alimentaire na bakisasa kuna bokoma lo lende wa bino banda boya poto banda boya bilu poto na ba mama na ba papa bo ba lo lende po papa le loko mo so aboteli mama mwana yebe ka fa mo futa eti ka yeba mo participer na mbonga kafi ya leta pas so compter papa vanda na mutetelwe bokomi bo lo lende wa bino na kisasa bano bazo telengana na ba shege na ba lali wana baso bota butu mo itongo pokwa bana na ba futa ka bango te bana na kuto mwana mususu kuta zuizemi papa wanga ni mwana bandela libumuti mwana koli ayebe banda wanga pa nini mama zakine mutazandu mutazakine fazer papa ça très important na vie ya bana otozo bota papa ça très important même maman tu es sur le côté ma maman papa ça très important vous pouvez me la bango bana c'est pas bien
Papa musumo basali 4 mois na moi na été. Oh, mais c'est normalité. Aya kana nini yango? Sera otana mwana. Amemaka nini? Oh, mama bolingo de papa déplacer leki na mbongo zo luka wana. Eleki, moni na mwana ngo okutu zo lobako. Papa na aya kana nini? Aya una posa papa na memele mbongo te. Aya posa mwana papa na ye. Ah ouais. C'est pas bien mambuni osala. Babona ne yango to banda te. Babona ne. Papa la personne pesa moi ne cadeau. Ba maman bosala ke ba papa maman na bana bango te. Bo fungona ba mutema bona na 2022. 2022 bo fungona mitema wana. Soko ko to moni mobala benga to yambaka te. Yo ko tombola téléphone benga ye. Passer bana. Bo sona papa abino. Fin de no manga raté fin de l'année. Bo manga raté vraiment. Yo bona bazo kona mabe. Mona kola sans tata. Mona ozana di bo mona kola sans tata so mo beta batanzela yo condamné nani parce que papa mtazaka makasta kata ndako. Papa atana ndako te mais moi la chose que n'est pas papa. Aya que pas maman qui week-end n'est pas papa. Oui, papa pas son côté éducation. C'est pas bien. Moi me donne ça là plaisir parce que vendredi ko yinde ba papa ba tombo kinde bazana ba mais non maman paradis c'est pas possible. Ngana opesa ka indice c'est pas possible ndenge ni to mona ka bana bisote. Hein? Mais to botana bango bana. Le bolingo za ka bieti to boti bana bo. Siko to kabwani. Mais biso na to boyani me. Na boyani na bana na ngaite. Na boyani ni na yo mama. Na boyani na bana na ngate. Koloka o beni na boy bisanga. Papa José le li papa nazo le la. Et puis ma pas dit telanga likambo. So emission na cheno voix papa na boka passe. Papa zo le la. Abien leki azana besoin mona bana na fin de l'année ngo yo nso apambola bana na ye le mususu na hebite papa za kota ba maman ko ba papa to ya preto takeno ba maman na pour le comportement na trop za ba maman ba papa iza mo ndambo mais ba maman po mona papa mona poto zuma mona mo ko zo bo se tata na za lo koso be tata na za la ndoki. Pour moi la bota moi na boko ma papa na ye et pas maman na ye moi la boko ma papa te maman de sana motema malamu memela ka papa moi na puis memela papa moi na te mais ba tato bo mona ka bango ba ka fundi maman na justice azu moi na ba tata na baba ndoki ba tata na basala ka bana ba ma be so bo landeli ba vie ba tata na bien ba na eloko moko pour papa yo boko la moi lem so moi si moi na soka bandi ba règle papa yo laksa e so papa so tali bango presque ba na bas na ndakute presque o bazora bana bato wana azwi mwana mwasi na ya vandine azwi mwana na bota bake na jugement allez juge apesi ya accord te so tali bango bien ba suspect to tshela bino numéro de téléphone vendredi papa José Lele bi maman paradis ya nga ko même si ko na bité ngana uti musala no pesa ka ben 10 bato ya ko balali parce que to ko made ya minuit donc nazama na habitude te ko sala ba live air mais tellement ça que 10 nous pesa pour vendredi. Bana bazaka très important papa très important neti mona babona ne boye papa et moi attendez papa memi c'est très important ata memeli moi ne bombo pamba ataka basket oya memeli moi na ye atako basket ngozo coûter 20 €, ata 50 €. Maman les papa zo pesa moi ne do ba nzambe merci et solo même chinois mon papa quand son memeli moi yo maman ko sepete mais moi na ko lela moi na moi papa na memeli diamant surtout papa on a raté beaucoup ma kaso bana batuno maman je veux aller chez papa longo ko imbécile je veux aller chez papa moi qui para yo oh bino bongo lenga bolingo ezaka bolinga na bien o ma di pe zemi bien bobo ti pe mwana mwana bien o ko li bala on peut se ko kufa te ndenge oh nzamba sala na mokili bato balingana pe baboyana pe bato babotama pe bakufaka eza bongo parce que soki bato bakufaka te mais mokili tonda ya mokili ya nzambe bino bosala mokili o te mokili bato donc botika kopimelaka bana bapapa c'est pas bien eza te ke ozwi eza neti ke oboti bana nao bapapa bakimi neti ya boya balinga eza exemple neti ya boya balinga na shokopiki neti boya balinga zane na batata bana bazaka te c'est normal bana na bana makango po bazana batata te batata nyonso bima na ndeko wana ndenge mabe babima na ndenge teke ya bien tala fistoni ati azaki na posa mto posa mwana ne cadeau atumba na mwana papa yebi te mwana koma na cicatrice moko munene na vie papa yebi te mwana mbana azaka na pasi tous argentiers bolinga te bana no bazaka ba bâtard c'est pas bien. Pour bana babota po mutu moko tabota mona na nzete te tobota ka bana ba papa
anniversaire bana eleka papa babengaka bana te bomono ngai normal po papa obenga suti abeka so na bengi mwana mwasi na okatela nga tiombo soki amoni ka limero na nga kati telefone soki otyeka alo ayoki ka mongonga papa wala soki so kwana esprit eza bien kwa alo olingi nini ah papa bonjour oui loba na tutu na ndo olingi nini ah me okoma osola na nga bendeni mama so nazalaka na mwana te menga notobengana nabengaka o te nazobenga mpona ebande santa bana na ngai parce ta bana no nini okipaka bana opesaka bango nini kobenga so bana te bosana nimero ya telefone bosana ale pak okateli mobali telefone ewaso me bango mpe bana basi na bango me bakende baboyana bango bana basi na bango mpe quand même chéri nini yango na comprendre te petio na bengi ye na bata santa bana me petio akateli nga telefone na comprendre te nga na bengi na posa na ete nga posa sona ba peti wana yoko no so chikali na kateli telefone c'est ton papa qui t'a appelé ole musu boye bisimo mwana te na kateli telefone goûte atamukete mo mi kono changer 2022 2018 te 2019 te 2020 te 2020 vous comprenez 2020 de ba kofaki 2021 obi combien de morts bato obi to tozangi bato combien na ba auto yebi te obi bato combien to bungisi mais yo nzamba bateli yo yaya passe moi na papa sola na mwana na papa na téléphone yo ndoki passe ye poso papa ndo be kufika c'était comment ba papa kufia sola na mwana te yo na simiti ozolela papa mwana na ngai te yaya papa baza ba viva ba mama baza ba viva bo tout ça bona bana na bango bon soki yo mama kazopimela papa mwana opimela mwana yebi papa te mama okufi obebisi mwana motu po mwana aperdi papa yebi te mama olakisa mwana na papa te mais yo yebi papa mwana na mtu azaka ka côté parce que po nini na bakanda na ba jalousie na yo po muso ezana zaka bolingo yo bolingo esilaka te mobala boyi na yo alezwi mpe bana omamiki bango okangi bango po ni po yo bolingo esilaka te mobala boyi na te bongo mabe papa José azolela bi mama paradis na oke soki 4 ans yango na benga na ba anniversaire bana mabe na lala kasote koma chaque anniversaire mwana moko fona bela pona ebike ata na bengi kuna bakoyamba ngai te siko soka longwe pa na ya epa na yo ayo kuzansu kuna mobali no ekoma nini mobali na osalo menace ayo benga no ayo lukolo makambo poza mobali no siko bino pe mibali ngo bolingaka basi yango olingi vraiment mwasi ovanda na mwasi mais ofanda mwasi ngo 2 ans otuna ata mwasi jongo bano bazana na kuto na bana bano bazana batata ngo babenga bango te mibala bino pe mbala poto batata ata na anniversaire bino mibala ngo pe yo posa ka pe ba responsable te mibala ngo pe yo olingi mwasi okuti mwasi na te exemple ya boya balinga nde bazana na ngulu ne wana fazer na mutazandu ne wana ndenge balingana bongo mutazando nasa yeza shege ye mikuo le na kisasa le kai bela za tante rotuna bicarbonate de kota na mutu atuna take ba bano no soso bi 5 tozana bango batata na bango babenga kata bana na te batuna ta anniversaire bana banda tozana moni bo bali ya malonga mo bala responsable soka ye na vie na yo mwasi il faut ça régler pour moi na 2 mois 3 mois mais madame Deni batata bana babenga bana bango te ata na anniversaire ba bata santa bana tututu yusko madame Websen soki nde bango moko wi papa nganga na te téléphone yango na banda to boya benga mwana te wala to comprendre mais bongo moko kosobolo ba vérité okangi bana bato yebi mobali na ota mobali no obozo vivre na ye wana atuna kata bana te mama soko moni kozana mobali na ndako aya kucho na bana eta ba anniversaire bana zoleka ya kaka atuna ka ni batata bana ana ba anniversaire bana bato zoleka yezo sala azo souhaiter bana na joyeux anniversaire aza mobali mabe avant ko souhaiter mwana bato joyeux anniversaire faut tata na souhaiter faut ba tata bana wana bazara wapi menga na kutu mo so na bana netu de na envie bana mo so na fa na mo so 2 mois 3 mois 4 mois maintenant faut tout na rater mais papa bano bazar anniversaire mwana magoyo pa beau père opesa cadeau au soir joyeux anniversaire mais tata na eleki yo beau père faut tout na mama bonde nini papa nga benga bana te ata na anniversaire ya kate mo balo molongo faut réfléchir à bon nga na vivre na mwasi mais nini mwasi o bana mona batata bana na ete ata anniversaire mwana babenga kate
soki problème iboye likolo côté mwana bela kaka yo moko donc mutu moko téléphone mo yoka téléphone babenga bacopine tata mwana moko abenga jamais mais ezali babe eza goûté même na mobali yango mosuku aza mobali ya manière a mobali vraiment oma raisonnaka vraiment neti mibali to bapapa paradis to comprendre mibali neti ya bakingasa na suka mobali neti ya petit na ngai ya dorcas pomme verte mobali neti ya waso mobali ya kalunga mobali ya passeport rouge mobali ya reine mobali ya tinda masasi ya sonia gigozi na ndimi te oye kuti bato wana na vi na bango olingi mwasi mais mwasi naza na bana yo tunaka bana otunaka mwasi no teke mais batata bano baza pata na anniversaire eza na sens te da yo ofandi kaka seke comme mama mobali soki bomoniki bozala mibali mo basalaka bongo balingaka na bango yo te alingaka yo taflataka nde yo seke aza na intérêt na ye moko boye quelque part pomoni vrai mobali soki alingi vraiment momi akuti mosala na bana fa yebela vie batata bana na ete koyebela vie na bango alandela vie na bango non il faut yeba obota na nani mobali longo bota ze kolo nini so malingi ze kolo nini est-ce que bakipaka bana be bakipaka te soki kutu mobali mo kabenga ata kipaka bana te wa ça to comprendre mais soki aza tata malamu akoyebisa mama wana bite ngana ova na bana bato fo bano bazaka na ba contact na papa na ba sala tu luka ba papa bano mobali wa malonga oloba bongo eteke neti ya boya balinga azana mwana moko te tata ko mitungisa moko ndenge nini mwana ndenge nini te o balobaka bana bafa bata to fingi te neti bongo muno moyebi teke ndenge za na bongo so mwana zangi papa bengi afa bata iso mwana zanga mama bengi afa bata ka papa ba finga bako bana makango fusaka mwana mobali ti donc tu me fona na mbela malinga bino donc rien asula ko tata ke tata bano zalaka wapi te seki mobala na lingi yo te mama soko zana na ndako bongo so kanga benga na ye yebise mama na façon yo tuna bana papa bana nga otende ni maginga na vanda kana magayo mo songo olinga ka tata bana neto kufa tata bana boya na yo mami kana tuna bangombe omoni mobali oyo ayena vie na yo akuti ona bana tami bale ata bana 4 bana 5 atuna ba tata bana ate banda ya na ndako na yo be banda avivaka na yo yakati bo vana ndako mote atuna même pas indiske bana batata ba banani ba bikolo nini ba vanda ka wapi ase mabenga kata bana ase bakipa kata bana so mobali zo tunu bonga mobali malamu soki omoni o atuna ka bongo te mama écarter ye kende benga na ye pour la gisi le pa ko chozemi la ko kenda ba ba oku baza na kuteke na bongo batata ba kipa bongo te bonga nene ko kipe ko wana ayeza na ngo charge abanda bongo c'est pas bien vendredi ko yinda numéro de téléphone kaka benga na hotel makaka ngana ko tema kana nzete na ko betela bongo na ndenga nzete papa leki alobi apesi komba mwasi na beti nzete mama leki alobi apesi komba mobali na ngana na beti nzete toke bongo samedi tozala bino bongo samedi c'est normal te même la Bible est comme même la parole est très importante pour la bana esprit ni nango bozana ngo esprit ni nango bozana ngo mo kanga bana batu bo comme ça bonne ba marchandise na bino o kanga mona mutu bozo bombe yo mona ko mimbongo na banki po bombe mais mona so ko lisuka suka ba papa na bango a oluka tata na bango biso suka bike yo de mama mtodo boya ke mama mona papa bino betiki bana ba yina ka batu mona mo po bocha bomio bo mona atake bana ba to bocha ba bomba ba mama na bango boye bate a beti yo pe surtout bana poto mitu e beba bosala ka bereng na bana ba utangi sasa le mususu ba biso bana kisato bota ma sasa tuza mona bania omoni bana oyo ba bota mana poto bana ba mitu be bana kwa mindele omona bonga be aza mundele na kati na posone mutu mundu bana ba betra ba parents na bango aya ko kola boye enta moni boye kuba moko be soka za mona mwasi atiki okaka donc abandona keina ye vendredi ko yinda eko yinda vendredi to chikela mutu tante 22h ba papa bozawa ba mama bozawa papa to kota 22h kende ko benga voisin na kende ko tuna yo madame omona kabana soka voisin na bite madame alaksanga subana te tinde pa mama paradis kende ni susu kende ko mona kende tuna cousin na yo ndenge nini mwana no botana Marie France aso mona kai atana téléphone Marie France ngoko mo o te Marie France ngate tinde pa mama paradis po ba papa ba ko benga vendredi bozala papa o pesi biso na komba mwasi wana to revese na réseaux sociaux to yokisi ye masoni to tune mo sto yo bombela mwana na za banki aza mbongo ko kote na banki ke kote na crédit lyonnais bombe mabongo na ba crédit agricole te
Pourquoi côté mon ba poste comme il ba na mo bomba na banda ba mbongo na bino. Pourquoi côté mon ba crédit comme ça banque azo tourner azo utiliser ba na mbongo zo mata. Bon tant bo tika bona banda c'est que baza ba na crédité, c'est que baza ba no baza na papa na bango ba no fu ba luka be vina ba tanga lo ba classe. Papa José kolela te koki. Kolela te. Mo kambi ekolo mapata siko nazo s'occuper siko côté là. Na kitine na côté na YouTube tuzo pomper koto tuzo pomper na Instagram kuna pe tuzo pomper. Na TikTok pe tuzali. Et comme trop. Est-ce que moi bi papa musuba comment obela les donc papa comment la vie à la mouna tongo 20, à la mouna tongo pelifort, à la mouna tongo lèvre. Bo baby si bala tout. Surtout les people bala musuba obeba na poto a aya poto tika famille na gisasa aya ya lingio moi si mo na poto o baby si evina. Donc modèle yo baby si evi atindi la suba parane mbongo te akoma dépasser point nini bana ne mona raté mère de fille a baby mutu e baby mbala mo ya fifi mutu e baby donc o mona tout le monde a balé belé na poto a au moins moi mbala na sac à dos na mko yo ka sac à dos na ba dossier donc ni ba canette na ba canette et problème ni na mboyo pour ni tout ça bande ko mi balite au moins moi mbala na tongo zo kenda la ti sapato la ti chapeau ozomona ngaye na kokakande te okanga bango bafoto kofilme bango na kokakande te na kokakate pasi le vendredi koyinda mais de fille vendredi to na sujet ba papa ba benge belé balobi ndenge nini bango to komi na fin de l'année ba maman ba sala ta sinité et ça qui 2 ans 3 ans 4 ans 5 ans même 2022 baza na posa bana na bango baza na posa basona na bana na bango toujours poudre on a posa télégramme ma parler poudre maboko bito baza na posa bana na bango yon bozo mona biso moto bebisi mandeko na biso bazairwa bozela na une minute de silence moto pas profiter mais une minute de silence non on kata kala te fo il est minuit okomona kaka bavie bakoma kaka be wana so moni mabandi ngo mabango avant po nini ba problème eleki même te mutu so ba problème eleki boko msa bambala ba koko boko msa mbala ba tata mibimba po nini au moins ba mbala bakoma ka sac ya dogo o saka ba service école apa c'est un exemple on a ka porte on ba comprendre ma ba laisse la vidéo na ba pièce nyonso o ze bataza wa baza wa au moins ka ba mbala bakoma ka a che chapeau na yeboye amo tamba o kati mutu banda ko tamba bebe ba gauso be na pour mutu mona garanti mukile bebi mo mbara mutu mona garanti yo ka se mo mbara tamba na garanti nzo ko tamba makambo leki ebele asala 4 mona ka bana na ete donc mutu ebeba ye asala susu beto ko maka mona mbara wena tonka na sac à dos kana sac à dos zo tambola yo ka sa wuti musala nzo na zo kene park azo ke luka park mo parce que kaneta wuti si déjà na kata sac wana ko ka zena dossier te eza na ba kaneti na kati makambo eleki bande ko so mibali baya bo mite ya mabe ya bino ba mama après ba papa ba sala ka boye mibali ba so tromper biso wana to ti après to so ba no vie biso ba to ndi mango biso ba support to baby si mibali ba mbem so ba komba clochard ba mbem so ba komi makambo eleki bela tika famille na gisasa mama ba ngotera mo lupango mwana ya poto aya salisa bango aya ligi mosi mo ya ndoki na poto mwasa na pimela ye mwana koma dépasser mwasa na bengana mobali na ndaku mobali akoma kaka saki ya do wana mobali aso kotelesa na kweti te na kati eza pe na dossier te eza pe na biki te eza pe na stylo te kaneti na kaneti nguba pe eza te e componente kaneti wana na nguba eloko eza te bandeko na nga bambala bazo souffrir na poto yo mwasi na poto basi to souffrira te toza basi mwasi souffra na poto te botika lukuta ata ozangi mukanda so ozangi mukanda okosouffrir na bilo mwa mike meke kota mobali apa mindele te mais siko mwana mobali siko makambo si eleki elongi efane elongi nyonso efane mpo nini baproblème eleki ebele eza teke akoli te omoneka na chapeau bademache chanza bango moto okomaka ralenti ozokomprendre te makambo eleki ebele saki adoka ake na park ake afandi na park wana ake avandi wapikiti wana omoneka sanga ndombele wana omoneka avandi na bapika park wana bakendaka mwa park moka ya 4 kiti na kati ya 4 mama avandi ka na park wana heure nini 8h bo bimaka 8h po mutu se beba le mutu bafandaka pa batu
puis mele pe mwana ah nga boss te bandi prière bandi no trapon pona ta prière te maman boss na yebi ke woke boss ta to ka takarte eza ka exemple to trapon pe ndeko mobala kika na parki ka boka yo ka soso vanda ko eza ba mindele msusu akimi ko travailler na ndako na ye so azi hotel te akimbe na parki ke travailler ça ba parko calme ana eza ba parki mtu basalo memili puta pour détendre hein pour se détendre moi mundela osala livre na parki azotanga mundela kotanga po yo mundela za lebia po mundela so mosa kakisa ga suicide na yake ne mwana mundela azotanga livre na parki mwana zaiwa mundela pa kasi mutu azawa zo pe sérieux na sac à dos na sérieux akomi pe ko ba mundende ba gitaka ba to mundela zo gite kaka ya tala livre moi pe zéro na komi pa fungole ka mundela bi mundela bule kaka o pe collègue kaka lembi ay pe ko se reposer kaka na park zéro bi misi sac à dos wana so tali batongo bien masange bebi sange longi boyebi masange bebi sa face so matsanga to ranger bande comme son libalti na telemeli likambo vraiment faut to changer au mona ka abimisi sac afungoli na kati ya sac bozela na 1 minute après ça vient ça faut pas dire ko yinda omona kaka eba bazale no déranger c'est pas grave omona kaka alongoli saki na na do afungoli Dorcas afungoli wa mundele pe na journal la bwa ka miso mundela kasaki ye ba bimisa moi dossier phare de mon dossier ye pe la musa ye ko la batanga bia sala la muso lo mo kiminda mona ka muto afungola saki mundela bangi okina soma mundela talina ngo abokina liso muto abimisa ma bouteille jaki ko na tongo na 8h acha ona mupanji bola mususa mélangeant de na coca a mélangeant déjà na coca mona chongo na mupanji na afungoli susu abimisi mama na kaneta 86 moi ko zo pona na banda na nini na tongo na banda na jack so na banda na jack ero muto ko beba ngabena banda na kanete wana bimisi susu wana tala jusqu'au bouteille jaki azomsi na sac ngo to beta après-midi abeti siko bandi 86 dans la carte ya sac ineza longa la boki eza ni na stylo ni na cahier ni na dossier moko boni akendaki démarche moi sécurité sociale o démarche moi musala o CV moko musala ke luka musala ezate boki na boki ameli po bi boki bendaka era o komaki 8h na parc ozo mela po faut attendre autre po boki neza o babela babeba to mela ba masaka na ba fière attention ke ba mona ozo ma canette ne abuki mo boko ne meli canette ne donc vine combien donc vine ici dans la journée na ba ko ka sunu salate yo mo na bilong na monge baby parce que ako mela kaka ma ako liati elonge premier transparent soka zaki ni mona mkia komi longa tata mibimba vendredi to komi minuit nga boste bandi vendredi za somo e waso leader chef d'état major kinga sana suka na yebisio vendredi za somo batata basiriki pour nous relever nos gestes tout o ba ko surtout ba congolais ba souffrir biso to ba camerounais to ba ivoirien tenga na so la Congo ba ivoirien to so la ba ngwa na français et comme il passe o senti bo o wana yana no makenda poto abenga kabinote atinda geloko te boye mama zo mona bo yebite mama ya koma na parki petit déjeuner koma 8-6 makambo leka na mutu abosa ke baluka musala mo pe musala mukanda ne a mukanda sili mambe sina valeur abosa ke baluka musala mona abanda na zongi jakine abandi na 8-6 ne pas moko mibale pas misatule aussi là mama kenda musika te mama mélange à tous les ça bimisi bouteille jack o senti que muta langwe mama mutapandika la pakwa ba comment est-ce que bilongi mende mutu mo meliku on rêver pour vine zaka wana koko c'était na pas quand nga elendi mandi o changer park te ya ju déjà sika na ye o moni wana soka yana zo renier
akotika la paye moko te lipasa ne peka kakoya makambo ko zibate belete mo ba ko mo 4 5 mo na wala muna tongo mo ba jeune mo belé na parki mo ani 8h makambo le ka bango vine bango kuma masanga na tongo boki siko muta bongo ma ne boki na sasa bule na za yana ngana poto tindela nga code ya kuma na via parki ya kuma na 8 ba mama eza mabe to ko lobela likambo to ko betela ngo libaya bolinga te ba papa ba ko benga ba mama pe bino to yebi ba papa ba monta bino passe mais tono na sujet ba papa to moni ba ndeko so mi bali ba baby trop bokende na château d'eau parki mo ke zalanga na kota gare de l'est so bunza ndeko na moko na sasa batinda kambongo te luka mutu moko bioza pour Facebook pe comment ba connaissance ba comment tinda ta connaissance mama parade le baki esika ba kongola bazalaka mingi tokotala bango na rouge na château ba mo kima pour château ba revesa château pour mbila pas na sima ba mo ke na park mo na gare de l'est ba o ba le kutu koloba te mama koloba te bongo na butu ba congolais na bisemno likamba ko kama tu bomona ba congolais mususu no mona ci basket ni na tongo mama ba mbali ba souffrir bande ko na ba souffrir na bisabino to ngana kati makambo za minene ma parade yele no ba sujet moko donc somme trop ba mo vendre sabino ba ko fungola ka bino misute ba mususu bozo mona na ba congolais ba zero mona ka bango mona tongo basket na soin manteau na yaki to ko tunane ala na bis de nuit yesu ki iner nde betie buta la passe muninga avant di parki butu moi kasi ba benga abno ba fazer rapporto ba ça tu que ça pas ba fazer ba ça teta ibele na ki sasa ndipo mo ba fazer pour kola ba zandu ba bis de nuit za la raté a ba fazer a ya ki sasa a ya poto a kaka bande ko na biso ba zaiwa au moins pas ça na mwasi na epe mo petit copine mo pa lingi mais akosi o avant da soki le te na butu so ba yo ba mbali no kena gare de l'est na ba bis de nuit wana tuna kene kana telema o ba zero ba la ba bis de nuit kene na gare de l'est telema mpandi o mone koteli ya ba tonton zaiwa ya ba jeune ba zaiwa ba la na ba bis de nuit eza passé donc azu bis de nuit ala la kangisi moteur parce que ba zo ba biso ke na ba direction milaye mtseke mo pose moi ta la désert moi mususu mele bona botela la bango bien eza passé bo sekate eza mawa au moins na bis de nuit ne toujours ça cadeau dans ba canette na kati asa pe na chikete akola la kanga akoti na bis de nuit mo bala kitoko ma akoti na bis de nuit ala ba chauffeur ba bis de nuit si ba yeba ba ki par soute ba comprendre ça 15 pe comment passer pour bazwa yo boyebi au moins na bis de nuit la na bis nenge sekura la tout l'arrêt terminus chauffeur azana mutna ba beta na bis de nuit terminus il faut tellement au télémi ça ino kichi ozelika bis na po okichi ozelika yango le zo kendo mati disusu ba chauffeur si ba yeba au moins ce qu'on attend wana bis de nuit si la so ba 6h sili yana 6h on a que telenga bandi ce qu'on a train abandi à 35h à que Sergi préfecture Sergi terminus à zone sous Paris Châtelet à zone sous pozo benda air yalla likara zo fazer mazopoka bo yeba ete sizo za mutamile akiti sonka boy mantoka ka babata mika bongo oyeba te bona okela busana kiti pam bis de ton 30 9h comme sole bandi abimis ko la mokili ya so moni mutu mususu moni alatika jini na 4 jours ya komi jijete ko tuna te so moni ndeko na mobali ko tuna te ya ndeko na zo souffrir na bis de nuit ala na bis de nuit azanga na ndako mwasa benga na ye to makambo ezembele be ye mo banda ye mukande simba kate pa mama to lugano solution na lugano solution pasi même bandeko so sasa boyoka eza bandeko na musuba ya poto ponga bandanga mukilimo et là bandanga musuba ya poto atinda no code te foti na été foti kanda ko kutana mwasi mwa mabe mwasa na trouble ya vie apimela ebana ndeko no mona na bis de nuit bazo bele bo mona bona château rouge na mona na azo sekape bozana ye bozo sekame na butu passe na motema ebi gala boka boni na train o yake yo ke na ndako no me ye azo zela iner yo mona banganda babimano kite azo ngaka sikomo lisoleza benda lisolo benda so ba souffrir bande konanga ko bo sekate za passe azo ngaka sikomo benda lisolo pour iner okomone yana yo mona ke ba matanga paria na basala ba matanga ata ba bengisi ete za on fecha continue
aka allié ba mtu maman sur kuna ba piscine pour avoir na bus de nuit ndako ezate aka na piscine a futi ene wa côté net mutawa sukula sukoli nzo ta profiter ta la passe dans la poto to telemena nga tiki bino parce que tu as déjà minuit 17 ba tu balande ke boss na côté retard ka indice pour vendredi maman paradis mo cambio ko ma pata to za na biso na émission na biso na 22h30 to banda 22h na 4h30 to kati na minuit comme ça tout suite ma 1h mo boy samedi na sala raté to za na bino lisusu ba sujet belé to za na bino lisusu pour ça moi ba publicité na mo fana sala ba publicité nga ba mbongo fana ba publicité na to za na bino lisusu dimanche émission sans complexe. Non, tu as bien sous te fona aider peuple parce que na moni ba combattre de mona ka ko musique bo ba fazer o nyonso ba ndeko na bazo mona passe ba o kansa na ba on te bo sali mo so mo boy bo kansi bo 115 pe ko boya ba 115 tondi na ba malade ba corona de communiquer comme kata me bague ya corona ye ta poto za passe surtout ba ndeko na biso mibali bazo beba mitu alala na 115 opimele bana na ye alala na bis de nuit et bon ngata na bis de nuit amona ta bana na ye amona ta bana za ta na sengo mona mutema bana mona kate alala na bis de nuit ça que comment ba canette boka simu de mon faut qu'on m'exprime bête elonge fané mo o za mbali kitoko ba problème leki bande ko ta mona poto ba souffle ko bande ko so ba congolais bana mibali bazate boto tika to za no bato to chaka kati bolingo ba kongola ba mabe ba je la biso ba mbanda bo tiko no bakimbanda ba ko so mtu bande ya problème bo sa bande ko mibali be bo bande ko mibali te bo mo mtema bebwe bande ko bazo beba ba baby ba muso mo batiki mandefu bele kwa zani mtu di on kata mandefu e comme ko yeba landika ba papa paradis te ya zangi na di on kata nde parce que là les sate bandeko avant da un mois que ça la caleçon te ata bino moko faut donc la bonne solution ma maman yon tous tout la poto basi bazo tout la poto ya bondi mango bazo tout la net to pese exemple mobile net na baki mobile ya lingi akucho na bana 5 azo tout na tata ke bana na ba benga na anniversaire te papa ninte yo kasi yebi so ko sumbi so so si ça kena parce que o kuta kuta kiwana na benga ata na anniversaire boko yende so ka bengi te ko changer et changer logo te pose na ndenge na yo. Bon, ouais, il bosse sur monsieur qui au moins. Emi balé là, il tourne qui on a non. Mino basse les bozo linga basse bozo na ba comportement mo boyo tala mais mo bala on a fait des mois tuna ta vie papa bana na ngate atuna ta vie bana na ngate do ye zo qui peut gailler mo bali mabe. To comme susu minuit 20 nga tiki bino pona sa habitude do sa ba live ROT ou za qui peut live te ka indice ne batno pona yeba ide ba to prière zo banda kala teni. Je comprends. Donc, tu écoutes, le lobby, ceux qui écoutent, on attend le lobby. On a 6 ou 7 lobby avant. Parce que moi, je finis tout le temps tard. Moi, je finis à 21h. Je commence à 13h, je finis à 21h. Le temps est à Ganda, tu comprends? Ceux qui écoutent le lobby, papa paradis, on sera moi avant. Ceux qui sont 6 avant. Non, côté. Mais, non, tu as un numéro de téléphone pour les gens qui ont un souci, il faut me benga. Ma papa, il faut me benga. Ma maman, il faut me benga pour la bande de la banque, mi bali. Tu sais qui bino nzamba battre la bino. Babi oza na mato ya koyoka vraiment yoka botema ko bomba mama bomba miso ko mona zo mona boza la pena ba mawa ba papa surtout ba papa tala mboko pote o Allemagne o Suisse o Londres o ni ba to ba zo souffrir ko la bana mibali na mboko azate botika ba mama bo mitema be bolia ba kafa ba papa ba ok misala pasi mais pour ça papa 50 euros ça ta ba course donc faut lo bébélé non bongo te ba souffrir pour moi ba bango ba to ba bondi mate pour nana droite ok filmer arabe no bango non et aka passe na biso mon peuple congolais bon que garde l'est net aérobis de nuit bandit banda 1h tono minuit 1h ba tondi wala ba tondi bon botala bango ka dia so ba zo mo mele ba des sport trajet dans la musique te pour la pasi nebi sabino nga tigi bino na bandi ba papa bo panza sango o azaki na kuza ba kimena mwana bo za na vendredi wana bo benga bo pesi biso komba mama o mama nando réveiller mama ndoki wana zaki ndoki bolingo sesila bo pesa ba papa bana na bango ba papa bana posa bana na bango baza na posa bana na bango bana pe bana posa ba papa na bango et comment mwana souri maman je vais voir papa le mwa kuna imbécile nyama papa te boyete boke do panza samba papa ba maman bo vendredi 22h tout ça à 22h plus
pile to coach. Sauf que tu as la chance, tu commis 21h avant, na côte kambala, mon pas na changer forme, pour l'on a changé, tu l'as na kende musala, vous comprenez? Voilà. Comme la personne changer forme, parce que ce temps pesate, henga kenda musala boy, na musala tu ba sivette, ba converse, ba basket, ba rei, vous au moins, ce que vous keba, ce au moins quand vous avez un décommo boy, à comment na sac à dos boy, ala la attend na salon. Oh, on dit Congolais, pourquoi ça carte ba Congolais ba même ba sac à dos monier jeune té na carte na ba canette na carte na ba canette kana ba whisky na ba sac à dos et ça on est là on mususu tétal tala whisky même maman na yo panza bouteille whisky on zamena yambe ko la bébé ko zana yambe yo panza ozomo ko to gana tsheko na jack ba ba ko okela ba ko na jack tala ba oza ba carte mingi ba soma masana ba aldi pour aldi masana za 60 centimes. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, Balandignon ya Elengiakomba, Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengiakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on va abonner Bafa Nyonso ya Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour à Elengiakomba Congolais TV vraiment. Maman Zana, chaîne de chaque topo, il y a boss de JP Kiama, et boss des boss, il y a ni un danger. Donc on va s'entendre dans la zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na koza ngisaote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour bonsoir Balandignon ya Elengiakomba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengiakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on va abonner Bafa Nyonso ya Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour à Elengiakomba Congolais TV vraiment. Maman Zana, chaîne de chaque topo, il y a boss de JP Kiama, et boss des boss, il y a ni un danger. Donc on va s'entendre dans la zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na koza ngisaote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengiakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on va abonner Bafa Nyonso ya Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour à Elengiakomba Congolais TV vraiment. Maman Zana, chaîne de chaque topo, il y a boss de JP Kiama, et boss des boss, il y a ni un danger. Donc on va s'entendre dans la zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na koza ngisaote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss.